Balandina émission tobatama bana poto sala ba mususu yambo bana mususu ba ya kobotama esengeli kobatama ba oyo botakili boso po sala ba mususu ya kobatama tobatama bana poto sala bana mususu ngai wabino mama Israel la joie nazalaka mama ya bana mibali nazali mama oyo nzamba tondi sanga na capacité ya kosala bana mibali réparation ya peni na sala ka réparation ya peni ata peni wana eza na pan nini ata peni wana ezo bela nini ata eza ya kokufa ata ezali détruit na ndenge nini vraiment nazali mama oyo nzamba pesanga I capacité ya réparation ya peni na bongisaka bana mibali kasi na bongisaka bana basi pe ba vagin vagin wana ata se koma ki polele ezo sala mikusa tu ezali ko bimisa mai mai ate ezali vagin oyo ese sila elengi vagin oyo mibali bayoka yango elengi te vraiment ngai nzamba tondisanga na capacité ya kobongisa vagin wana parce que likambo ya rapport sexuel hein nzambe ende mutu asalaka yango po mwana mwasi il fa yoka elengi mwana mobali pe ayoka malamu mwana mobali azala satisfait mwana mwasi pa azala satisfaite na kati na relation sexuelle rapport sexuel na tango yango ezali kosalama kasi to remarquer que ba rapport sexuel mususu ezali kosalama malamu te parce que penito chombo ya mwana mobali eza kokufa eza kobela eza kobeba ebebi na nini eza ebebi na biabia biabia eza maladi oyo ekondisaka peni kokomona peni ebandi kokonda chombo ebandi kokonda Nzambe asalangai mama na bino mama Israel la joie na sagesse na intelligence ya kosoigner mwana mobali peni oyo ezali kobeta ba pan sèche chombo ya ba pan sèche ezali chombo oyo soko kotika ke lembi kako kotika ka bwe lembi to si okota ki mekaka na kati kuna esi lembi mwasa ezali ko bouger ezali ko yoka lisusu eloko na kati na yete po esi lemba ki yango mwana mwasi ayoka ka yango elengi soki eza kokuba soki eza kokuba eza makasi etelemi mba lokola libaya lokola nzete vaja zo sentir ango mwana mwasa za koyoka mwa elengi elengi na mwa pasi mke elengi nde le kakebele pe okosala ye bien posa na ye nyonso kosila poso ki posa esili ete ako kende koluka mwa yako kende kosisa posa kote mususu soka azali mwana mwasi ya mutu petete mutu eza kimia ta okende koluka ngo kote musu po posa nango koleka posa eleka ayoki ango atondite na yango ozali komona ke chombo na yo ezali ya kokuba ndenge wana te po mwasi asepela okobenga nga mama ya bana mibali na 089 94 42 825 089 94 42 825 soko bengi ngai na kopesa yo telemisa kubisa lendisa sembola carburant énergie pomade chombo vimbisana kolisa parce que zana bachombo mususu za yamike soko expliquer nga kaka ndenge chombo na yo zali vraiment na kobongisa yo yango soki eleki muke na pesi yo tai normal ekokoma lokola chombo oyo soki yo lingi chombo na yo koma lokola oyo parce que oyo ezali chombo moko soko salie nango soko salie nango akoyoka mingaiti na suka akomi kosenga abandon tango akosenga abandon akoya koyoka lisusu posa kaka ata mwasi mamiko po tala kaka nde chombo ezali vraiment eske ya boye mwasi akobima libanda akende koluka nini libanda kuna deja chombo ese esali mingai nzambe na ngai kasi chombo po ekoma boye eza problema banzete te eza problema baproduit chimique te eza likambo nde ya bavivifiant le produit vivifiant bavivifiant eza biloko evivifiaka eza biloko ezopesa vie eloko ezali koliesa babengaka yango vivifiant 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 ezala moto aza na sida soko pesa bavivifiant esilisaka sida wana parce que ezovivifie ke kobotisa biloko ebele na kati ya nzoto ya motu wana epuis esokoli mpe makila bavivifiant ya chombo mpe ezalaka
esengeli koyeba te ba vivien ya tchombo pe ezalaka tchombo ezali peni peni oyo tobengaka sexe le sexe de l'homme vraiment ba vivifiant eza eza biloko moko oyo soko soko utilizango mingi okoumela mingi na mokili ya nzambe okotikala kokufa te okomona ozokola me tchombo ezotika la gene garçon tchombo ezotika la gene ezotika la très fort puissant e, moi ça za kotala tchombo tchombo eza konuna te a jezo kende liboso me tchombo tchombo ezali kobeba te ezali kokufa te ezali kolemba te ezali kobeta baku ebele eza kobeta baku ebele parce que tchombo esengeli tango ebeti premier coup aleke kobeta deuxième coup ebeti troisième et matie pousse na quatrième. Ce que zali rapport sexuel spécial oko beta baku ebele baku ndenge motema na yo elingi etelemi obeti me batu musu bazali ko beta kuka ka moko tang musu su karbirande sili na mukongo karbire se sili na mukongo o bandi bando banda ko bandi ko salo zo salo zo salo zo salo zo salo zo sa ezo bimate ezo bimate ezo bimate ale lembi yango yango moko wa me karbire zate karbira fweza la pre Natangu yo zako demare, natangu yo zako demare, karbira fweza la posoki, karbire zalite ato demare, okomono okobeta pan sesh. Donke, okobeta baku ebelete. Na yango biloko nyonsu ya chombo na sina sala ki yango, na sala ki lendisa, na sala ki sembola. Sembola ezalaka nango ki site. Sembola ezake loko moko na sale labino kaka pwe sembola ka chombo. So ki semboli chombo, Chombo e wumela pendant le longtemps ya kotelema. Na sala sembola ka ndenge wana po soki telemi tangu yo mela ki bo pikili ki démarrer na carburant ne ju konzo komona tangu yango e sembo makibongo misise tikali polele okomona kisi ezo kende kokota verve elinko le bate chombo e fongoli munoko pona kolia biliana ngo ezali bo pikili ki démarrer telemisa lendisa pomade vimbisa kolisa. Alors sembola ezali eloko moko batu mususu bakobaka mama pesanga sembole mama pesanga sembole oh bino bolinga ka sembola chombo elia kabilia ya chombo ezali bo pikili ki démarrer énergie konzo telemisa lendisa na carburant wana nde bilia ya chombo sembole ezeloko moko to sembola ka chombo po chombo elia malamu mais Mukolo ya sembola na senga kabino tangu yo o utiliza ki sembola mwasa za la pre et puis faut za la marié pour ce na mwasi tali okamato meli chombo sembola bande koko zanga kimia ukusala ndenge nini sokete mibongo yango wana nakopesa pe numero ya 09 98 87 85 95 nakopesa pe ya 0 082 83 70 504. Donc, ça lit 0 82 83 70 504. Nde ba numéro wana misatu bo banda déjà ko benganga sikoyo. Mais soki bomoni 16 rebeti bo benganga li soutepo na kota ka mabonde li. Na za mama wo na sambela ka mingi na zo sala musala bitumba satana alinga ka ba mabala batu ekufa. Siko nga na zo bongisa ka ba mabala, ba mabala ezo zonga na batu bazo zonga na libale esengo mwasi na mobali bazo tala na bazo seka. Ba oyo bazai ko bota te babandi ko bota. Satana sepela na nga te, ba sepela ka na nga te. Oh Jésus. Asala kinga mama ya bana mibali sikoyo yango esenga kanga na bondela ka mingi na banda ka prière 17h tu 19h30 bon soki na lali na lamuka ka lisusu 0h ou bien 23h na bandi prière ti na 3h du matin na lali lisusu na koya ko lamuka lisusu na 5h du matin pour na rêver matinal na kati ya église Jésus la vie bon Na 12h, de 12h à 13h, na zalaka na intercession miracle. Na sambe la kamingi, ponza mba salabi kamo na bomo ya batu. Parce que ndenge na za mama oyo abongisa kabana mibali, na zalipe mama oyo na sambe la kapona bato bazana ba problem, na bonde la kanzambe makasi pona bino. Na zalaka visionnaire ya Eglise Jésus Christ la vie, nzamba sae la nga bikamo, ayoka alo sambo nanga, asaka makambo ebele na bomo ya batu. Sans plus tarder na kwebi sape bana basi. Bana basi bazo melaka bimela mela, babaki bibaka baka kapona koluka nani basin tika makambwa bongo uzobaka biloko wane kwa ko baby sayo ba cancer ko salo mabe
esengeli ko ko utiliser ba vivifiant pona ko yesa ba bassin minene pona ko yesa ba bassin minene ezali kamba banzetete ezape likambo ba biloko pamba pambo yozo kamata bakibi magique ba bwena bwe ba bini biloko yozo utiliser pona ko yesa ba bassin minene esko ba conséquence nango batonde ngona bazo melaka na bango na mukilité pona nini po basi ba détruire ba organe na bango ba détruire ba ba détruire biloko beli na kati ya banzoto na bana mibali ba melaka banzete ba keko détruire ba puissance ba super mais baza ko boteli susute ba chombe bandi ko bebe ko mimike mikuse bimela melatika Lucas sexologue zo conseil. Nani akoki ko yelo banzete bandi ko kosote o ekoyesa chombo no munene est-ce que chombo mutu ali akanzete ndenge yonze tonyo yaka munene pona nzete c'est qu'on y a kabanzete yango no yakamunene keba batu wana bandeko nanga na zep sabino mais misu na ye ko beba te ko sala pembe na oyo aliaka peba concombre est-ce que le poissonnier ko beba bandeko pourquoi mutu akoki ko yeba te bilia oyo eliesa ka eloko moko na moko ya nzoto bon yo oliaka avocate siko ko sana suke bele na mutu ndenge nini ozali ko inviter babiloko oyo ekoli saka eloko mususu ozali ko yeba te eloko nini nango ekoki kobokola e moninga nango eloko mususu ezaka ka ba vivifiant na sina sala bino ba vivifiant biloko nyonso ba vivifiant ya suki na sala po pakola kakaka na sala suki suki yake bele ya misu pe na sala po tangisa kaka na misu ezwa vitamine sokwama eko mapembe ba vivifiant ya minu tala minu nanga mama mukolo minu kitoko munoko solote bandeko nanga nabino bana toboti bandeko zo solola na mutu munoko solo ndengwa na bandeko bizi ya tirlang bandeko ekozala ya esengote okoya kokomisa mbetu solo ya munoko menaza koyebiso tengana sina sala ba vivifia ya minu naza koyebiso na sala pe ba vivifia ya tolo pona tolo pona ba po bana mibali balinga ka mwasi faza na mabele aza ka meno na mabele minene po na tangu ya elanga mabele nayo eko sauver mobali nayo po etonda eko maka moto po mabele ezaka na ba grace alo sikoyo na tangu ya mulunge okumuna mabele chauffe mabele chauffe tangu yango e chauffe mobali akopusa na pene nayo akangi yo boye po azoka malili tangu yazo kama lili tolono ebambi ko chauffer akolala malamu bandeko na bana baso bazalaka vage pio moninga za koluka mwa chaleur na chombo akota boye malili o likambo nini akoyebiso bo akotisa ki glace mama nangaye tika makambo boye tika biloko boye se somwe kobangisa kamata ba vivifiant et comme ça vagin moto moto na elastique moko ya kitoko ozala elengi na vagin ozala elengi mobali ayo kakaposa na yo ata soki ke musala yo kaposa mwasi na ye bon pona kosuki sana azali ko pambola bino nyonso nazali ko bondela pona mutu nyonso azali na kati ya mboka mupaya wazali na mboka na yete oh nzambe na ngai kende ko luka ye kolo pambola ye ndengo pambola ka Joseph na mboka ya bapaya o pambola ye o batela o sécuriser tango nyonso butu pe na moyi nzambe na ngai o pambola ye posoko pamboli ye lokola zaka mutu ya malamu akosunga pe bandeko na ye nzambe mimonisa mana kati ya bomoi na ye nguya na yo ezala likolo na ye butu pe na moyi moko na moko lingaka nzambe loboko na nzambe kota na kati ya mbetu no ya libala na ndaku no bisika nyonso nguya ya nzambe sama kwa malamu na vina yo au nom de Jésus Christ amen nzamba pambola bino nyonso amen. Après des millions de vidéos mises en ligne, Diaspo RDC vous offre un tout nouveau service de location des caméras, des matériels d'éclairage, des sons et un fond vert pour la réalisation de vos émissions en HD, mais aussi la couverture de vos mariages, la réalisation de vos séries télévisées, vos clips et toutes sortes d'émissions et reportages. Vous aimez la qualité? Contactez Diaspo RDC au plus 243 81 40 47 978. Je répète, plus 243 81 40 47 978. Diaspo RDC, ensemble de communautés congolaises dispersées à travers le monde.